Tindika Télévision, chers internautes, bonjour, bonsoir. C'est par rapport à R. Tindika, bonjour, bonsoir, Yambaraka. Ceux qui écoutent Moi, qui toque, aussi bonjour. Ceux qui écoutent Pourquoi, Yamba, bonsoir, Pépele, bonsoir, il y a béton, bonjour, il y a béton. Voilà, merci à trop, beaucoup de fils et belés, bonsoir, Benga, le bit Tindika, ou là, trop Kazaka, il y a conseiller, là, tapena Kazaka, il y a presse, tout le monde, le bel sous. IDPS makasité batozolo bela Fati makasité moi kola la ezali te tozali omonique information ça te kaka ba beti obeti c'est vrai mende ya Fati azali ta réplique à tout moment mais ba mususu ba comme le la mitu ça la bien te o ko répliquer bloko mususu otala biza na sensité o ko répliquer ndenge nini so ko continue danse bo bini le kolomoko ba considérer bino ndenge moko mais bon zapete na do la deux émissions à la fois. Juste après celle-ci, votre émission Moussou Sezoya, on a tapé actualité mobimba ndenge zoleka, nazo répondre bato belé na ko éclairer bio na makambo belé o yolali lié na mboka ndenge bolingaka, béton ndenge bolingaka, ka moi si ndenge bolingaka tindika. Parti on a dit partie spéciale autour ça la premièrement, je crois baleka na ville, dans la ville à Kinshasa, bazo mona tout moment ba médecin, ba minganga, ba ko tambola, ba benge bon ba médecin non aligné. Alors, bazalaka prime moko ba pesa ba médecin bango prime de risque. Alors ba ezui temps ebelé ba médecin wana bazora ba prime wana te. Mais bazali ba médecin ya RDC mobimba. Botanga nombre ba médecin mobimba na RDC. Nyonso na mutu ya ministère ya santé. Au moment où je vous parle, ba uti ko sala mama na mbutu na boulevard mais ba yaka trop pour réclamer ba prime de risque na bango wana. Et les dossiers Oyo, Excellence Eteni Longondo, ministre d'État, a coûté na Mesa. Mais qu'est-ce qui se passe? Il y a un problème en RDC, c'est-à-dire, c'est chaque mois que l'État congolais, comment dirais-je, le ministère il y a santé, a perdre à peu près 2 millions de dollars pour la dépense, moko obro comprendre. 2 millions de dollars chaque mois. C'est lié à quoi? C'est lié à fictif. Et ça, na ministère de la santé, ba kufa. Kotanga te ben bazwa ba mbongo na bango. Na ba musuba exista kate. Ba ministre ya kala, ba secrétaire généraux ya kala, ba tebele ya kala, ba kotisa bana, ba kotisa ba ndeko, ba kotisa ba concubine na bango na kati ba masolo na kati ministère de la santé. Il y a vraiment à faire. Même les médecins, les médecins mususu bakufa, les médecins mususu exista kate, mais ce qu'il faut pas foutre bango mbongo. N'est-ce pas, Excellence? Alingi acha quand même ordre. Na kwa sabino makambo leki lelo na ministère de la santé. Mais boyo kananu ndenge ba médecin non aligné ba tamboli na ville ya Kinshasa ba sali makelele ba ye koyemba ba abandonner ba malade ba yena ba blouson ba ye kosenga prime de risque na ki na malo balobi ke non ministère et banque le baki basi batini mbongo na ministère de la santé pour afuta bango avant to ke na ba détail botala quand même to na démocratie hein batambolaki to filmer bango peut-être la kisabino ezate que non balekisa bango te botala ndenge batambolaki na walobaki après boyoka véracité ya makambu esa ndenge nini Chako papa na zéro Mike Luzola dio na régie finale botindika bango ABC
à moi makasi ko telemela bozali ko yali kamba print au juste les années o ezali ba métier ozomona ba minganga o dobenga na le côté ya lingala oza désolé parce que ozomona to éviter pays na biso tozokende wapi. Moi je me dis ce qui président de la République son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo apesi le dit que j'aligne pour le médecin ba médecin ça peut ça bon pour basalaka déjà parce que entre nous il y a des gens parce qu'on a 6 années on a monté 5 ans tout ça et le président a fait ça qui ordre mais qui se ordre ça fait presque une année nous sommes là au moins au samedi yango tolobi pour continuer pour été yango comme la biso ko vanda awa tozobenga basi na biso na bana tozokoma yango ko vanda timu ko tokozwa prime na salaire na biso à l'état bongo ne tokozonga na misala na biso sinon tokozonga na misala. Ok, merci beaucoup. Voilà, nous sommes de retour sur ce plateau ya Tindika Télévision. Botali Boyoki, nenge ba médecin ba lobby. C'est la démocratie. Bango moko kaka ba uti kotinda basali délégation parce que comment dirais-je mokonzi ya ministère de la santé a ko ba médecin nyonso te. Bango moko ba sélectionner batu. Batindi bakutana na son excellence. Excellence ayami bango pour la seconde fois. Lelo ngamoko na assisté ki na audience wana. Ngamoko na sali ba image, ngamoko na filmer bango. Ba image bozo bozo leka sikoyo ezali bango wana, bozo mona bango na excellence, ndenga yambi bango, ndenga baza ko solola na kati ya na salle na ya salle de réunion. On a salle numéro 1 ya ministère de la santé esika son excellence ayambaka bato apesa bango valeur ye moko parali médecin problème o bango bazana nango ye moko ayebi yango parce que ko tika ba ndeko na ye ba collègue na ye ba médecin ba souffrir te mais problème ezali wapi son excellence aye ko timbela boyebi kaka régime eleki makambo ezalaki donc ndenge na yebisi bino tout à l'heure ba fictif ba doublant ba basi ba kufa mais bazaka lokola ba vivaka ba mbongo na bango ebimaka ekendaka wapi et sur ce son excellence Etani Longondo azui makanisi ya ba to kotsa na ordre ayambi bango pour la seconde fois délégation oyo bango batindi asololi na bango ayebisi bango boye to mettre un peu de l'ordre bino boye bi ba médecin nyonso bossa et la ngai liste tout ça la contrôle na moi contrôle physique to yeba o ba existaka ba bengi yo kamwa si mambo ni présent ba monio na misu chaque papa na zéro mutete la bota raté présent oye olaki sikuna ba be una Karine Ivili yakawa présente bazo mona yo basa la contrôle mabe za wapi mena ko bima na bango na che bango micro boyo kasikoyo bateau ba ba délégaki et pas ya son excellence problème dans le Congo il y a problème il y a mentalité et puis problème il y a confiance à mon avis retenez bien
à mon avis biso batindi bato même na ba université za rani ngwana o ba étudier ba bundi ba sali boye ba étudier ba kufi o yo ka bosa la délégation mo bazui ba quelques étudiants batindi bango à l'époque bona batindi bango bakutana na mama Olive o ba kino kutana na mutu fulano o kombo na kaka sortir ba changer maloba o yo ka fuite bimio ba pesa bango enveloppe ba bebisi ba solo ba étudiant bazui mbongo voilà à mon avis ba do kantanenge mo konza yabi bango je crois pesa bango transport ndesikoyo ba na confiance na bango ngana moni ndenge ba do pesa bango rapport libanda ba do expliquer bango ndenge ministre ayebisi bango je crois ba na confiance na bango te ba sali susu makelele mais boyoka ngamoko na interview bango ba lobby ndenge ba sololi na excellence eteni longone boyoka bango sikoyo. Nous avons vu le ministre pour une deuxième fois. C'est une réponse qu'on attendait depuis. Nous l'avons vu pour une première fois, on a discuté sur l'alignement de médecins à la prime des risques. Le ministre devrait aller se concerter avec ses homologues de la fonction publique pour voir dans quelle mesure organiser cet alignement-là. À la première réunion, 2 questions lui ont été posées. Donc, celle de savoir quand est-ce qu'on pourra commencer l'alignement au 4e trimestre, sinon le début de l'alignement du reste de l'année, également la programmation. C'est aujourd'hui la réponse qu'on vient d'avoir. Le ministre nous dit on l'a vu également, qu'il a vu toutes les parties prenantes. Alors il nous répond, il dit on va commencer l'atelier au mois de décembre pour cet alignement, mais seulement il faudrait que les amis comprennent que le ministre a dit l'atelier comprendra pour le 1er trimestre 2020. Ce n'est plus comme l'on pensait qu'on pouvait aller au 4e trimestre d'abord. Donc c'est justement ça. Les nouveaux médecins, alors nous avons un fichier qui a été construit pour tous les anciens médecins. Comme l'alignement va intervenir de manière séquentielle et régulière, les critères qui sont posés sur la table, c'est l'ancienneté. On va commencer par primer les gens à partir de leur ancienneté. Les nouveaux vont intégrer le fichier progressivement, après qu'on aligne les anciens. Et donc c'est un alignement progressif et selon les critères d'ancienneté. Le nouveau, qui soit apaisé, il va intégrer les fichiers progressivement. C'est dans ce sens. La santé à l'objet biso et sengela qui n'a mitomona nanaye pour le lenge tokutana ki mbala liboso sengela ki lelo tomona nanaye pour toyeba ayebisi biso nini na musalo sengela ki na ye kosala sengela ki amona baninga na ye ya ba ministère mususu bakutana basolola pona kutala le lenge kani bakoki kofuta baminganga. Toyokani na ministre toyoki ye ndenge alobi ete bakofuta baminganga selon ndenge budget ekondima mela epuis na année 2020 bakozwa ndambo kolandisama ya fichier oyo bamédecin baza nango à partir ya 1er trimestre nde bakozwa baminganga ndambo lolenge baminganga baza koya kouta na bauniversité baoyo bazoya sika engagé sika epai ya leta bakozala tokosenga bango bazala na mwa kimia soki fiche oyo esili nde tokokende mpe kozwa bango malembe e baoyo bazozela kofutama eza lisusu ndenge tozalaki kokanisa te ke na 4e trimestre ya ane oyo mais esengeli biso nyonso totia na mutu ete tokofutama kobandisa na 1er trimestre ya année 2020. Koloba esengo ezali kokende musika mingi ya biso ezali ke mokonzi alakaki lokola lobaki akobenga biso tomonana aza ko respecter parole na ye jusque là tozotala tozomona mais tozana impression que makambo azoloba nde yango azosala. Donc si tokomona effectivité ya makambo oyo biso tosengi soki mwana lobi aza na posa kolia kaka soka lende ya kolobaki akomi na esengo. Donc tozokende malemi. Merci beaucoup. Merci papa na zéro. Tant on a interviewé bango nazalaki nga moko te nazalaki na Karine Evili. Karine Evili yaka ko expliquer bana mboka oyo eleki lelo tomoni ke
Baminganga, Bada contenté, Batomboki les sous et pourtant coïncider que les mêmes jours, Excellence était Longondo, Ayambi Bango. Yozo mon normal? Merci. Cordon, on a pesina nombote na bandeko ya tindika pe na compte ya PPI, mbote na bino nyoso o bozuli bakuya kolanda biso. Tangu Bayambi Bango, tozalaki na kati ya salle. Et à ma grande surprise parce que na kati kuna question moko Cordon kama sa tuni bango lobi, est-ce que ndenge beaucoup na ministre et puis eza première fois eza deuxième fois na bango. Souci ya ministre ya santé ezali par rapport depuis ya kota na yoka kalanga joana alobaka problème ya fictif na kati ya nani en tant que docteur azana pas si wana na mutema yebi ke misala ya baninga na ye ba docteur donc azo valoriser o ezali musala na ye ayebi que non baza batu oyo batanga il faut ba mériter makama prime de risque ba mériter mamu ya malamu na musala ba batangela mais oye ko sala malelo et sali neti ko kamwa parce que ba répondre ki na question na biso na kasi que ministre ya santé a yambi biso pour la deuxième fois aza mutu moko ya parole pour promettre ki biso interview j'espère que bozola na déjà pour aloba ki anweza na kati abi que ministre ya santé a yambi biso aza l'homme de parole. Aloba ki akoyamba biso pour la deuxième fois ayambi biso mais procédure déjà ezo continuer malem. Et le ministre de la santé asengi bango ezaka muki ya kopesa ye kombo ya ba médecin basala netumo équipe mo bo pa kolandela oyo ezali bongo ba fictif ba médecin ba kufa kombo ezana kata alobelaka bango prochainement tango bayaka avant deuxième audience oyo ngana zaki pe na kati ayesaki bango que bino moko bozoya na dossier que non tozo futa mate mais na kati na bino ezana ba kombo ya ba médecin oyo peut-être musoza na inikin musoza na zo sala nani na IPC azozela azwa diplôme na ye akoma médecin mais na kati ya ba liste wana au mona kombo na eza usatu mutu mo bakufa na ekala médecin moko bazui mwana na ye batie usatu camarade mo bazui ponini il fallait ba futa et pour l'instant il y a écoute problème moko boza que non il faut à nettoyer eloko ananyo surtout que batu ba médecin bazo ba prime de risque na parce que ça msala mais et comme ici biso na kati ba lobi makamsusu na seto monde ba pesa bango répondre Cordon comment ça veut koloba na sekunono Kosibiso mbongo banque ebisi biso na ebite so bazui nouvelle ya banque ngo banque ça tini mbongo banque atini biso to na ministère agera mbongo te bagangi ganga no banque esi ce que mbongo ke dia na ministère de la santé et docteur était na Kosibiso mais non c'est comme l'impression balingi ordre était oui balingi ordre parce que hier luka acha ordre pour en tant que donc Muninga na bango azo luka kotsa ordre na bango mais c'est comme si balingi ou soit bazana moi confiance c'est un bamoni excellence ya mi bango mo konzi ya santé babitenda babibi boyese ke apesi bango enveloppe moko na mona do pesa bango compte rendre libanda na leki na mona do sur na bango wala ti veste rouge wana alors expliquer bango que non voilà mo konza lobi boyina bana confiance siko basala siko ne ba changer équipe to basala ndenge pesa na makanzi bon ce qui est vraiment na moni neti salami boye ou soit on a kokoloba bako changer so ba changer équipe bon na éviter ko changer équipe c'est compliqué pour ministre yabisi bango aboyeka na mwana mwasi moko ndengeni prochainement bo baksata basi misat bako matakata ngana osenga na fille azalaki na kati kombo ne kiminga na kombo na ye na osenga ke yoza mama na kati ya mibali boyaki bo mekampe ko tia mai na vino na bino mai na kati ya 20 bo luka moyen ndenge excellence ayese bino ke bo sala équipe bo ya na équipe wana bo présenter ye po boye ba situation po ko loba na kati bolobi makamsusu na se bolobi makamsusu monike contradictoire non balobi makamsusu dali bato ba ya excellence ayambite ba pesi bango contre c'est comme si baza convaincu te na message yo ba pesi bango tu trouver solution ça même délégation et on a lobé ça délégation to ba kitine se ba lobi bandimi te bon manque de confiance pe koko zala na kati ya makam na bango mais ce qui est vrai zala na sens que basala oyo excellence ayebisa ki bango basala liste na bango ba présenter pour na ni ba longola bango makam wana nyoso et comme na condition moya bien que ko sala bongo ko ganga bozui compte rendu boye na se ba ndeko na bino msusu ba changer langage comme bueno wana eza kitoko te. Voilà, bon transmettre le message na ba minganga oyo bada ko réclamer ba prime de risque, c'est vrai. Ezali te que ministère de la santé mobimba budget ba pesa pour ko futa ba médecin. Makamboza est belé, tout ko tambola tout na ba réalité est belé. Et puis nanu ba voter pe budgeté
ndeni ba koyeba ndeni ba kofuta bango à partir de pour voter budget babi que donc la partie ya budget oyo autant de pourcents ils ont que na ministère de la santé ndé à partir ya pourcentage wana ya mbongo wana oyo excellence aussi bato be ministère ndi ba koyeba comment ba ko sala répartition et mbongo wana ba dépenses ba salaire ba travailleurs y compris bango ba médecin prime de risque mais pourquoi ba na patience comment ba intellectuel ba zo ba te que non ba voter budget ba kofuta bango siko na budget nini voilà donc na plutôt ko ba sala kamusus et loko na ba sakaka ke ba sala o excellence ayebisa ki bango parce que aza l'homme de parole ndenge bango moko ba utako loba parce que toza na ye alobaka asala ka yango bango moko pe ba lobi que non alaka ki biso ki ayamba biso pour la deuxième fois message na bango ezali ayambi bino biso ba na confiance ya équipe on ba tindité so ba na confiance na imaginez wana place en tout cas bon mais quand même bo sala kaka nani o excellence ayebisi bino bo sala liste wana boy ko présenter pour balande la situation na bino et si là parce que partout pe ezaka na ba médecin te partout mama ba fictif surtout na ba soda partout ba biloko na nso ezali mais yé azui quand même volontaire ko landela biloko wana asa mutema polele pour ba ninga ne ba médecin asa na mutema polele alors message à ceux que zaka que basala o excellence ayebisa ki bango et ko za malamu pour ba décanter situation na bango. Ok, merci beaucoup. Bozonga les ma confiance. Oh, ezali le peuple d'abord avec Fachi Béton. Awa, ba ministre, ba pesa enveloppe te na ba délégation. Ke bozwa mbongo yo boke na oshwe, bo mela masanga, bo kosa ba master na binoté. Son excellence était Longondo apesi délégation ata 100 francs congolais te. Moi-même présent. Boyo kabango. Parce que boyo ki bango te ba ko sa crise bino moko. Parce que équipe bino se ba noya, bono ndi mabango te. Botini équipe B, bogondi babangoti. Et pourtant, en réalité, yangoana. Est-ce que bomona wapi, ministre Ayamba Batunyo, tous les médecins du Congo? Donc, voilà, il faut que dans le stade des martyrs. Et comme séminaire, comme nini. Donc, boza na confiance, nga témoin oculaire, excellence, après simbongo te, na délégation, obino botindaki, bondi mabango, boyo kabango. Bacha ordre, mbongo na bino eko futa parce que budget peut essayer vimbi moi muke pour béton mutoyer siko bon dans la confiance à béton pour na ki bozo yemba bozo kumisa fachi ne bozo kumisa fachi beaucoup kumisa pe eteni parce que on a dali mwana ya fachi même idéologie bo bangate boko sala payer tous les médecins bozo landangai na bande ko ba médecins dans le même cas neti ba bijou niati mwana ya président niati Londa Christophe na epsa ki pas dans la patience abenga ki nga personnellement. Ils allaient cas au retraité malembe. Si pas au mois de janvier, au mois de février, bah vous allez payer trimestre ending ba pesa bango wana. Donc bas la bango poser, ba tibo benga ba ndelo ba médecin ba pesa bango ba chanase o azali na tête ya ministère de la santé aza mwana ya Tshisekedi, mwana ya béton à recevoir bango te. Voilà, merci la ba internaute nyonso, bo zapete deuxième émission izokota kala mingité. Bo sauter kaka bodaka na tindika bo zapete bo sauter kaka bozo monanga lisusu ivili peut-être mo ba salutation de sisi spécial page ya santé pour na batba mona éclaircissement na dossier wana. Voilà, mbote na bandeko nyonso ba landaka biso ça fait longtemps pe bomona nga na tindika te ba mbote na bino ebele balandi na biso ya tindika pe na compte ya PPI parce que tozo sala musala pour na bino bo sala biso confiance mbote na bino to kutani bongo mbala ya sima. Merci na Fridon Eteni. Merci également na Omonanga Papi Eteni. Et Michel Sili Tokotani prochainement. Docteur SCB également. Docteur SCB. Donc, bah, salutation très spéciale. Et puis, on se retrouve pour la fois prochaine, toujours dans Tindika Télévision. Donc, restez toujours branchés. On est ensemble.